Bon, t'es belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, et l'Engia Combat TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, on a fait une l'Engia Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandit. Bonjour à mon boss, c'est Jupé Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jupé Kiyama. Bonjour, je suis un peu plus de temps. La petite d'abord bonjour, tu es un beau tébélé, na mon boss JP Kiyama, on a un rose dans sa haute, donc on a quoi qu'on les cater, ça n'a pas ça, mon boss JP Kiyama, boss des boss. Batou nyon soyo, batou tout, bazo continue toujours. Kotin de janvier, kokotse ma loba, on a contre Karine Mokonz, en tout cas, on a un d'accord pour la rando. Mais, Karine Mokonz, bokeba, a loba bien. Bon, voilà, on a un. Mbote ba papa ba mama bandeko. Mbote ba rando na ba randonets. Mbote ba to ba linga karando na ba oyo ba linga karando te. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote ba namike na ba bébé. Mbote ba Sainte Noirie, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid, Kabongo. Bino mutu boko tinda janvier pe boko continue ko tinda ye. Et tant que même wata alobi kombo nae bon na evite soka peksi vraiment ba yo ba tang ba lo ba ngote ou ben dingini bon li kambo zalia wa janvier aza toujours muta wata aza na sima ya wata aza pe sima ya Miriam Mokonzi mais janvier ndinga zawana aza na capacité ya kosala makambo ebele kaka rando na Karim Mokonzi mais soki ya kosala ngo en tout cas nga aza toujours d'accord. Ponga ilo kona lingaka, eza rando. Me, nazana mwa, boule ya kopesa bino, po konsey mwena pese zate, na bombi yango po nangamu, po suki na pese bino konsey, rando yako sila, ngape na koyoka susu kote. Yango na kopesa bino, kaka boule. Alor, boule anda bien, Karine Mokonzi, alobaki nemisyona ye. Boule imbi sangate, alobaki bongote. Alobaki pete, abongisi po asala ki mabeni no. Alobaki, a déposé rando ya bato mususu. A déposé ko sala ba rando na konti ya bato mususu. Donc, elle a kisi, ye, a sukoli maboko na ma konti ya bato mususu. Mais, na konti na ye, toujours azali Karine Mokonzi, la baronne randonnette. O baza ko benga, autorité morale, ba misusu, reine ya YouTube, ba kombe bele bele, même si ko yope, émission wana ba latsaki li sosu maillot jaune parce que a tourné ce mukili. Alors bino siko ba oyo boza surtout na sima ya janvier bolingi asala toujours rando na Karine Mokonzi. En tout cas bomito misate même Karine Mokonzi ye moko alobaki batika janvier asala wa osala rando neti na ye oyo azolanda madame Angelica Madeleine. Oya sala mbongo, akoko kansa janvier na minute, akoko beta janvier, ye moko bambata, me, ye pa lobi yango na emisyon, bo tika janvier, asala oya osala. Parce ke ba yebike, janvier, azana yiga gan robo, bazo charge maloba, bazo charge model akotakele, ye a modifi yango na metodi na ye, ya ba robo, na memoire na ye, pe a lobi yango na ndenge, oye sengeli, na ndenge ya popopula. Pe epesi batu neti biso ngai oyo na telamiawa na lingaka rando esengo po na lingaka toujours muta popola po rando eza vraiment go me na boule nazo pesa bino Karine Mokonzi ndenga zawa soki ba oyo yo nyonso baza na sima ya ba musicien wala to ba oyo bazwa ko linga ba popola Karine Mokonzi po na acte sali po na ba musicien en tout cas bozo sala mabe. Bozo sala mabe makasi. Même soki bato ba musicien, mosusu toka ka ba même musicien, misato wana oyo Karine Mokonzi alobeli. En tout cas, soki bino to mine, so misato na ba nombre ba musicien, soki bino bozana sima pona botinda ba n'importe quel bato. Bataka la Karine
boyeba ke Karine Mokonzi azako yoka bino azako tala bino pe azako concentré pona koyeba soka kosala nini pona bino Karine Mokonzi abongoli motema non sa bongola ne motema bandaka azala kosala nde rando na konti ya bato mosusu me ye moko ayebi kosala rando na konti na ye siko ya komi musicien alors rando na ye na kanisa soki bino bo retire bato na bino wana to bo modifier rando na ndenge mosusu même po Karine Mokonzi pe akokolinga te rando sila me bo modifier rando na bino na ndenge bien na boule o nga na zopesa bino Karine Mokonzi tango akokota estudio bolanda bien Karine Mokonzi azokota estudio ya foto te estudio abimisa estudio moto wana korjanga korje lisusu na koloba studio te na bandi penza bien na changu na virgule studio estudio school makamba school zati star zati korje chabiki rus même marqueur bon yazo kota studio oya foto te me pona kosala album na ye alors bino ba obozo bime bele bele bozo loba pona makambo oyetali o popula Karine pokaka o asengi pardon o asenga pardon na mukili mobimba asenga pardon tina ba mama ya nguba o tina baboni na ye en tout cas bozo luka likamu po Karine Mokonzi awuti kozongisa nzembo oya sala hommage ya DJ Arafat na page na ye na site na ye wane zali neti avertisema ela kisiboye so ki explique bino te ngape na tuniete po na sana tina kotuna Karine Mokonzi te me na koti mbala mungu na mutema na ye na siba information na yeli bino donc Karine Mokonzi tangwa che yango azongisi yango omenaje ya DJ Arafat donc azongisi yango po omenaje continue me boyoka pe mabanga ya sumwe na suka mabanga wana ya sumwe tango boyoka yango elakisi nini elakisi bozala mayele bomi bongisama po tango akokota studio banzembo wana mibale bozomona na sheni naye ekokota na diske naye alors soki bino bo comporter bien bozali bien message ona zwango na kati ya mutema ne na kutokota kuna na zwango meme ye mukota yebi même ba pasteur na ba moninga te tango na koti na ina message yango na zifisa bino na yibi yango yiba donc tango akosala album na ye akozwa banzembo wana akokotisa alors soki bo comporter bien bozana comportement ya bien ya rando bo modifier moi bien et salier bien bokomona mabanga oya kotya shiko na sima na kati ya nzembo wana wane kolongwa oya kotya oya kozala volonté na bino po mabanga wana tyaki ezalaki volonté ya bato oyo bazalaki kotinda ye bato abanda kozala na bango na ba o batrublaki ye na ntango akomaki yao na poto na basere na ye adoptive Myriam Mokonzi yango atyaki trois mabanga wana ya soin surtout lokola oyo bowanganaki ye ntango akoma kosala promotion ya Fabregas yango mpenza alobaki non mabanga na bango ya soin ekozanga te mais sikoyo soki bosanze comportement na site na ye ekotikala wana ezali ekotikala comme symbole mais ntango akotyango na album na diske ekoma obeta na bekala ekolongwa ekoma mabanga oyo bino bolingi ou bien oyo makambo bino bokosala ekosanzese mabanga po mabanga soki bayembi yango nano ekoti na diske te nano ekoti na clip oyoyo ye studio te o bakosala na ba CD te donc bakoko modifie mabanga me bamabanga mosusu eza kuna ekolongwa bakosanze bato mosusu apart banzembo mosusu bakosala voire même nzembo moko ngai mpe nakotya vocal donc ngai nakoyemba vocal na nga bokoyoka alors yango wana bino ba oyo bozosala bataki ebele na Karine Mokonzi bopona bolingi nini mabanga ya sumwe to mabanga ya stratégique mokili yango en tout cas eza vraiment elle janvier
Oui, bosala o bosala na janvier. Janvier za zobate, azo sala o bino bolingi. Janvier za sala, ba pesie fever na nani? Karim Mokonzi. Ba pesie fever na nani? Angelica Madeleine. Baza batoyo, ba memie wana, baza batoyo, ba simbie, tisiko bazo continue ko simbaye. Donc janvier, janvier, même bazana fimbo na fimbo, même batu mousso bazana sima, ya ba orchestre, ya ba groupe, ya ba ya poto, bazo tcha janvier, bazo charger maloba. Mais mouta simbie toujours, eza Karine Mokonzi. Yeka ka mouta simbie, yango wana, ma banga ya souen, o ezali, siko yo nakata sita Karine Mokonzi, et qu'on recommande encore ma banga est stratégique. Ma banga moko, oui, ça la bat tout plaisir. Mais sinon, ma banga wana est soin et qu'on tika la libella na disque. Alors, bokani sa, ba nzembo soke tika na li banga est soin na kati. Oui, bika nenge zala. Bokani sa, ba nzembo ba luam. Mokilango, en tout cas, ezeleng. Li banga ya nzembo na souk tonne bandeli. Ezala souci est soin. Tala. Bon, wana boule na pesibino, eza conseil te. O bako sepe la, ba modifiye rando, karin aluke la bango, estrategie asika. Mais soki bo bong sa te, nga na zana nga d'accord, pou nga na lila rando. Tango zaka ka virtuel, ni internet, eza la soka ndengi nini, bo pupula, bo pupula. Memi tanya ma dedi nga zawana, ifala pupula nga, me yezo komela nga. Oko pupule sa nga nga gu, gu na nga osaka na te. En tout cas, on a ceux qui sont là pour Tikala. Bonjour, fidèle internaute de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, Balandignonso, il y a Elengiakomba, Congolaise TV. Bon, t'es belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous Zolanda, Elengiakomba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, n'a pas abonné, bafan, nyonso, y a Elengiakomba, Congolais TV. Bonjour à mon boss, et on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, je suis Kelengia Komba, Congolais TV, vraiment. Je suis la Zana, chef de la Topo, qui a posté la SOJP qui a mandat à Ebos, et Ebos, il y a un danger. Donc, je suis dans le monde de la Ya boss na biso jipe kiyama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali jipe kiyama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss jipe kiyama wana na kozangisa ote donc na ko le katisa na pesa mo boss jipe kiyama boss de boss.